Mama nga aza patron prince noir olokoko. Est-ce que chauffeur na ingénieur chinois? Ba voiture oyo toza nango ebele. Donc nasepeli na yo. Eh, voiture moko ya ba voiture na nga. Dis, monsieur, monsieur, monsieur. Yo prince na yo, yo olakisaka nini na mituka no osomba na quartier oyo? Okati babanga ko. Eh, chéri na bien. Na sepelo makasi. Omo tanga mutu moko aya botolo devant mutu mituka ebele seka na mbongo. Nde ba ye. Yaka nazo mema yo. Boni boye boye ko papa. Tokei. Omona likelela botoli nzoko mwasi. Yo oketi wapi? Na Pascal, unamema na bord na nga yaka. Oh, pasi. Olinga ofanda liboso to na nsima? Bazo liboso esenga yo mokumba. Oyebi. Viole ezala mpasi te. Na bula. S'il te plaît, nalingi baje te. Si olongoli nga kuna ko liboso ya moto oza na valeur aza mituka motuka te bamituka oye na nga mpo na velo omema nga mpo lakisa nga kibambala velo otala Nasomi yo 15 Nasomi yo 15. Nayebisi yo vérité. Naza na deux vélos. Naza deux vélos. MK, nga mona pesa mwa velo mo pona oluwa ese tokabola mbongo vemo ozosanga mwa buzoba boye. Bata ba ko velo. Yo, ezala mbala liboso mpe mbala suka. Pardon. Nini eleka? Na bien. O velo na biso tolumisaki ye. Petit, petit apesi ye yesu bandaki na velo. Bakende na velo na bino. Bakende nango. Yo mpe longwa. Yo mpe longwa. Oh papa. Yo. Ata botie na velo na bino. Nzambe mpe akati nga makolo te. Chéri. Olobaki oke. Okomema nga partout oketi na Pascal. Pascal. Pome eza tata batie na velo mata. Ngati na Pascal. Pascal. Pascal mibale. Pascal mibale.